Et yaki kokoma na moment moko boyo mona mutalibo mwa penza ye na kati ya ndako na biso na kati ya lopango na biso yo obenga mi oza musali ya Nzambe yo oza ma prophétesse yo fo bikisa bato ebele na nazwi savon na ke kosuka mutalibo mwana ya azwa bazelu abwaka na kati ya mai wana asopa na kati ya mai yo osukola te yo fokoma prophétesse yo fokoma musali ya Nzambe yo za musali ya Nzambe munene fo bikisa bato na kombo bibi omona ta musu na osukola na mai omona ta mususu olati ati oza kitoko te libosa baninga no nyonso bato baosepelaka na yo bato te mibali mezalaka bapapa moko boye omona soki oloti olali na butu olota neti oza sirène bon en tout cas nayaki komona ke kombo wana eza mabe toboyala biso mpe tongo etanga adomona mpe tongo etanga te tomanda linga tongo etana te vraiment tango Nzambe abengi nga mama linga tongo etana butu eyinda nyonso kitoko kombo na nga na kombo bibi na mutu kati na nga sirène azoloba na kokende te likolo ya kombo oyo kombo bibi eza ngai eza sirène ezala donc kombo bibi oyo ozwaki wana donc Sala juste ya bolingo pona ba orphelin. Na Orange Money plus 243 84 701 00 82. Orphelinat Les âmes que pleurent, avenir yaba orphelin. Shalom, shalom peuple de Dieu, ba mouré ya bravo Jésus, nzamba lola apambola bino yo mutozwi libako ya kolanda biso to kolandanga na moma oyo. Nayebi ete bolingaka émission mingi bravo Jésus. C'est pour cela que nous avons lancé mbela oyo et pas ya moto malamu onyonso azali na bosenga ya ko soutenir musala ya Nzambe pour ekende de l'avant parce que nde balobaka que l'évangile est gratuit mais l'évangélisation est sengaka ba moyen à travers ba moyen wana nde toye et pas na bino ko senga ete par rapport ya likama oyo ekomelaki biso na mboka Lubumbashi to perdaki ba instrument ya musala ou ezali ba caméra ba micro nde par là to lancer mbela oyo oyebi ete ozana eloko ekoki kosunga biso na musala oyo lumière micro ba caméra soki bokoki ko constater au mona ke tozo sala musala to tikali kana 2 caméras ya pamba mususu eza ya koluwe nde par là tozana bosenga ke tozongele su tozana ba matériel na biso oyo parce que eza musala ya Nzambe nde yo mutu opambwami na kati ya nzela ya bravo Jésus kozanga te obwaka libanga na kati ya musala oyo lumière na yo micro caméra okozala le bienvenu na kati ya musala oyo nayebi ke Nzamba lola akozanga te kopambola o pona geste oyo kosala. Merci beaucoup. Mbote balani nyonso balandaka biso na kati ya Chebiso Télévision, c'est votre humble prophète Samuel Eric na ba chaque fois esclave ya ba prophète nyonso. Des alinga naza moumba batankolo Yesu Masia naza starté naza méga starté mais je suis un esclave de Jésus. Et mon arachafa lorsque musala benga abiso toko mapona ko sala Nzambe malgré que les travaux qui sont en train de faire mais je suis vraiment un prophète de ministère. Zamba pambola bandeko balanda biso na kati chaîne na biso ya makasi oyo wapi na monde entier elanda pe yoka makamini oyo malonga oto elibino. Merci encore une fois na kolo Yesu Masia pour na collaboration na tongo lelo. Kopesa biso makasi David alobi soki ya wabatelete mobatela ko sala musala ya punda soki kola tongite ko tonga asala musala pamba. Merci Jésus pour la souffle de vie ainsi que merci encore une fois na DG na biso ya chaîne munene Chiki Mukadi sans oublier première dame de cette chaîne Akoma Malidi Mukadi. Nzamba pambola mapasa kota mobimba ya président na nzamba pambola bango na moni et wana DT Dinish Mosolo certifié wana signe machine. Hier, mon arrivé baraté à un caméraman, à un technicien, on a battu. Au lieu là, on a tous les 3 caméras, il y a invité Elias, notre cordon, Zamba Pambolayo, ainsi que Tobo Santé, Dipro. Fabien Poyi, les premières mains à lobby, 4 Ngoulou, Bakoboma pour l'anniversaire, nous allons à terrible. Kaga Bata Chebisone Togolia, Yoko Yate, pardon. Kaga Bisobana Chebisone Togolia. Zela invitation na yo chose olinga Thomas Fabien bande kwa poto groupe soutien bravo Jésus
En tout cas, moi, $100, moi 200, moi 300, pour qui a fêté malamu, et au sala biso malamu. Pour l'inga, tout ma Fabien, balinga, tout na ba geste, balinga, na malobate. Il y a même bilobi, car dit, à aimé le monde, il a donné. Quand tu l'aimes la personne, tu dois donner. Quand tu donnes pas, c'est-à-dire, il n'y a pas l'amour. Zamba Pambola, vraiment. Dans le premier mai, on a anniversaire à Makasi, il y a Thomas Fabien. Et na bossa été ma concert que j'aime beaucoup na Kombo Awich. Ainsi que V Jojo Lukoji. De Togozangate. Et monsieur là pour des stars, pourquoi tu es un homme de Dieu, tu es un différemment bah activité bazo ça là, bilongia ka souvent ya ke belé ba prophétesse, ba prophète, ba docteur, ba ke belé. Et puis je vous annonce déjà Kalamingte, tozo bande émission ya débat, to benga ba musulman, ba pasteur ko débattre o ezali religion na yo. A ezali kambu nde ya kofungola Bible, totanga Bible. To koyeba ko décortiquer l'écriture na écriture. Donc so dans la mâchoire te papa pasteur, papa prophète ne venez pas. Pour ngamona ninga d'abord ko l'écriture. Koyati. Mais lelo toza une grande surprise. Na si ilonga sika, ba to belé ba ko tuna oti so wapi. Wana ezala nga bongo na biso. Chez biso auti wapi nani yango asala ka nini est-ce que yepe maman asala ka bakisite po ba baluka ba betonte ye maman apesa ba mibalite ye ba maman mibalite maman basite je crois pour découvrir na bino ensemble bote maman boni bien oza malamu nazama OK ngolo nzambe maman tu ebité ozali traduit patricien osala kisa bokoko oza journaliste, oza peintre, na ebité oza nani? Oza maman prophétesse Dorcas. Maman prophétesse Dorcas. Maman prophétesse. Donc l'autre est prophétesse. C'est que les lois dimanche va kozoya bango, nga pe na kozoya nga. Thomas Fabien kozoya ye, donc c'est que les lois et koyinda. Na ngolo nzambe et salam. Et salam. Ah, en tout cas donc Elias, babi na ngolo nzambe osama do bongama de pour ozoya yo mibimba lelo. Ozongo et puis merci beaucoup maman. Nous vous êtes une prophétesse, est-ce que ton banda sang est ensemble? Et photo sambe. Photo sambe OK. Enseigne nous sambe. Sambalo la topesi yo merci parce que ozamala moyeba ki journal lelo tokoya kati nisika oyo. Tokopanza sango na yo. Totiki reste à temps na maboko. Présence na de manifester Saint-Esprit de akamba biso na batunya so baso landa biso epesa kimia epesa solution na maloba oyo tindinga na panza sango na yo kati na moko oya koyoka e consoler bango epesa pe kimia epesa solution présence nonde ezala kati ni sika ona kombono Yesu amen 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 amen. Maman prophétesse Dorcas. Dorcas nani? Badoka ba ebele. Mbu. Sala juste ya bolingo pour na ba orphelin. Na Orange Monnaie plus 243 84 701 00 82. Orphelinat Les Âmes qui pleurent, avenir Yaba orphelin. Maman prophétesse Dorcas Mbu. Toto eba. Obimaka maman prophétesse. Tu es en chemin moko landa pour les locaux ma prophétesse. Tu es en témoignage moi et celle qui est pour ma prophétesse. Mais quand tu es betonu sur le okoma prophétesse nini. Nabima quitté. Mais eza ba témoignage moko et ça là qui est na comme prophétesse. Témoignage de moko ma prophétesse, to bota ma prophétesse. Et na bota ma prophétesse, mais na miye bakati. Voilà. Ah OK. Maman, tu as le salon, kabola sur le salon to yeba. Merci. Na miyebaka te na tina nini nazalaka nanga bon bafika kende tozalaka ka bafika okola ma bonzoto ma prestige na biso to banda assemblée la mission na catholique chaque temps tokendaka prière sikoyo eyaki kokoma na moment moko yo mona mutalibo mwa penza ye na kati ya ndako na biso na kati ya lupango na biso yo obengami oza musala nzambe yo oza ma prophétesse yo fo bikisa bato ebele yo zoyoka te omona siminzela ke bon esala bongo esala ta 7 fois jour musu penza boye na lingi na ke kusukola na tema ina kantine na kitisi na kikoso na zui savon na ke kusukola mutalibo mana ya azwa bazelu abwaka na kati ya mai wana asopa
asupa na kati ya mai yo osukola te yo fokoma prophétesse yo fokoma musali nzambe yo za musali nzambe munene fobikisa bato siko ndenge mbata maboma wana ezate mutaliboma moko te bata maboma lolenge na lolenge ya basi ya mibali soki totali bango na balabala omona tomoni bango lisuti soki na lali na omona na osambelela batu bon na kombo moko bapesa nga ya famille kombo bibi omona donc kombo wana bibi ndeza vrai non na yo kombo bibi siko eza vrai non ok donc kombo de occasion nous entend comme pour ma prophétesse ok bon tu évoluer na kombo bibi omona ta musu na osukola na mai omona ta mususu olati atoza kitoko te bosa baninga no nyonso batu ba osepelaka na yo batu te mibali mona ba papa mikolo siko banda ko déranger nga no yo yebisa mama na mona naza mwa mukie fo ba jeune ba linganga mais alaka ba papa moko boy omona soki oloti olali na butu olota neti za sirène bon en tout cas na yaki ko mona ki kombo wana eza mabe kombo bibi na yaki ko mona ngo penza ki kombo bibi eza kombo moko mabe makasi ok sko na bata maboma ndenge bandaki ko ya ko sala bongo elekela nga so pe olali ozomona kape bata mabomo olamuka na tongo omoni bango pe baye ko sala boy oteka boy mama tiki oteka nguba ba oya ba sopi nguba mama donc comme un dérangement na ekoloba te c'est que Nzambe abenganga ngande na oyebati na mama habité biso pe na catholique boy na pembe na biso ezalaki na église mo banda sambela chaque tongo basambela rama na habité fona kende nanu na banda ko prier le kwa na prier na catholique et simba te bata bomba ba oyaka kaka bozangisanga kimia baninga pe bakomo kimanga ye musana e bata maboma balanda ke balobela ke soki nini oza musala Nzambe yo te siko na kende kaka koluka na sambela na groupe de prière na komi ko sambela na Jésus Christ est puissant ok on eza na matete yo poza mwana matete na zape mwana matete na komi pe ko sambela na yebisi pasteur na biso ye moko kupu abengi ngabi yo Nzamba otalisanga oza penza musali po okota ba prière tozui tokoti pe ba prière tosali 45 jours ya prière tosala tozo prière kaka epa na biso pe basiliki baninga kutu bakanisa prophète wana nzita lokola eza mambo Nzambe zabanga sa prophète nzita pourquoi balinga bakangisi mpona nini bamoni façon ya prière ndenge na komaki na mikabi donc na losambo tosali 45 jours tozaka na kati ya chambre na batu misusu po tokoma basali tokoma ba protocole avant tokoma bongo na fo tozwa temps ya koprier pasteur prophète ndenge asalila tobandaki koprier tozo prier tosali pe 45 jours abi mutu na mutu azonga na banda kuna ngo tozwi pe baptême tozwi baptême tozongi mutu na mutu azongi nga siko na banda ko kwa lisusu epa na biso te tala ka biso bana matete oui on est britannique bata makofi na makofi toboya la biso pe tongo etana donc na pe tongo etana te tomanda linga tongo etana te vraiment tango Nzamba benginga amo linga tongo etana buteinda vraiment na banda ko kalisu te na komika na église balobi pona nini epa na biso babi pona nini mwana biso aza muke pona nini yo komiko tange na église soki olingi église nezala kaka tika mwana biso azonga ndako ye moko andaki kotika biso parce que eza église munene musambeli bozongi mais nga lokola ekomaki suko posa ya bonzambe ekomi komandanga ezangisa yanga kimi ti baye komona babite oyo eza volonté siko ya Nzambe tosala nini totika tozwi baptême tosalela Nzambe pasteur alobi jo mususu boye prophète alobi tokoti susu 7 jours ya prière alobi Nzamba yebisi ye a libérenga
Ce qui a libéré ngate na na problème na ministère. Ah, papa, o libéré nga lisusu ndengeni. Kende sa l'église na. Kende sambela parce que comment ke pa na biso batu bazoya oye bate batu bazoya nanya bengi bango. On n'est pas na bino. Okuta batu bakanyons. Ni se kufa ba problème ya kobota donc kanyons. Mono sambeleli bango babiki kaka bongo. Pasteur na biso ye moko nde mutu aliberanga abikende kusala ministère. Nzambe pe toko les alaki ya nzambe tango aliberenga na zupe espace toko mape kusambela ministère Dieu est bon. Samba zamala. OK, gloire à Dieu. Merci beaucoup, Dieu est bon. On a pris ce place, n'a pas mis de question. Les questions réponse, tout n'a pas question peut répondre. Tant pasteur, tant prophète libéral qui au banda ministère, c'était comme il n'y a pas de libérer yo. Il y a pas même de l'église. Je crois que tout son église non. Écoutez ma pasteur dans cette église wana. Ebélé. Mais comment un pasteur on a tiré batikali mais yo quand ba libérer yo. Pourquoi? Isakini. Est-ce qu'on écoute son dans cette église c'était yo kuta yo ne bobandi église en toi écoute son dans cette église. Te na ba bisoto ngala bandi église te na kutaki batu. OK. Na kuti batu ba 8 ans ya ko délivrer nga. Prière ba prière na lande ba prière na sima délivrance yake ko salama pasteur abandi o délivrer nga. Kombo na nga na kombo bibi na mutu kati na nga sirène azoloba na ko kende te likolo ya kombo oyo kombo bibi eza ngai eza sirène. Eza sirène. Donc kombo bibi oyo zo ki wana. Donc tant aucun na délivrance ne ba délivrer yo nde kombo bibi nde. Ndazoloba. Donc démon wana bibi ndazoba kati na. OK. Na okende te kombo bibi eza nga démon. Eza nga pasteur na biso aye kopesa nga kombo Dorcas. Donc ça dit après avoir la délivrance, da changer combo, alongo le combo bibi, après ce combo Dorcas. Pour bibi ça il la combo ya démon combo sirène. OK. Après avant délivrance comment ça dit bibi? Après délivrance na yo, ndi ba peso combo ma Dorcas. Oui. Ndo le kina baptême non? Si vous pesa so après baptême. Après baptême na yo kokoma pasteur atinga na groupe intercession parce que baptême mato efongwama ki ya molimo na misu. Donc prophète na biso alobi na kota na groupe intercession. Na koti na groupe intercession ba kanyonso ekomi kende pa mama Dorcas asala mutu prière ka ya kobota ka ya kobala baka donc baka openza ke eza baka. Donc ce baka na yemba mo apesio. Ba pesinga et puis on est au simba. Ezo simba mbala moko. Ezo simba mbala moko omona osambeleli mutu mutabiki. Omona ofandi boye ba komi kobenga yo mama prophétesse. Ozo alanda kuboye. Ba locataire na biso mwana azobela ayambango pana yo osalier prière mutalinga voyager tindi osalier prière omona solution ezwami na voyage na ye donc ekoma kibongo pasteur na biso habité faut à la chef ya ba intercesseur nyonso na yako koma pe chef ba intercesseur nyonso tokomi ko prier donc ba kawana mingi kaka prophète ya biso banda kotinda bango epananga. OK. Epananga sko baninga na mususu bayokaki mwazuwa. Tango bayoki zuwa bongo prophète ya biso nzamba komi kozangisa kimia. Alobi libérer Dorcas akende kosala ministère na. Libérer Dorcas akende kosala ministère na. Yango prophète na biso a libéra kingai. Tango a libérer ngai na kepe na kei nzamba pamboli pe pesinga lopangu kutute batongeli nga église ezalaki pe malamu ti lelo ndenge naza boye na kanyonso na problème nyonso. OK. Soki kombo to réclamation moko boye en tout cas biso toza bayansi naza penza nzamba pesanga don na makasi ya guérison. OK. Na miracle. Donc soki na simbi mutu na kanyonso azwa solution. Au poison na sambeleli yo kaka poison quelque chose wapi solution ya poison ekozwama omona poison pesili aucun hôpital oza poison te
eza maman moko boye aza na Canada ma Marie ma Marie wana anda kolala te na butu makelele soka komi butu makelele soyoka makelele c'est moko akutisanga na ye na sala e prière kaka 2 jours makelele wana ezala lisusu te na déclarer ka maloba oyo pouvoir nsamba pesa oyo alongola kombo bibi komba ba sirène abenganga na Dorcas Amen. na nzela bata maboma omona nzamba opesa solution na likambo wana na kawana en tout cas merci beaucoup maman Dorcas Mbu Mbu na moko msimi bayanzi oza muyesu te muza muyanzi te naza muyesu nalinga kombo wana te et voilà yo biso bayanzi donc to me kapeko rectifier bon oza muyesu mais ekolo no za muya watu robo yango te donc mon homme peut même yesu za pe muyuda za pe juif et bon mizati obi kombo ya ministère nous a communiqué Dieu est bon ozo ki kombo na nzambe ne mutapesa kinga kombo wana apesa ki ondenge message wana yaki pasteur na biso tango a concentrenga alobi nzamba alobi ofongosa ministère opesa ngo kombo Dieu est bon nzambe azamala pasteur apesa kinga parce que nzambe ne mutalobela ki voilà ngape na kena sambeli nzambe pe atalisinga alobi ministère na kombo lango Dieu est bon Dieu est bon nzamba azamala quel que soit likambu nyonso na nzambe za mukie yango okomona bolamu nzambe likambu nyonso ezo déranger maladie problème libala voyage nzamba za malamu capable ya kopesa nzamba za malamu merci yango wana merci osali combien de temps bano mais pas pasteur na sali 7 ans 7 ans bano mais pas pasteur donc il le bien et besoin continuer vraiment adresse église ko zawa eza na baumbu wana ya quartier to eza avenue eza commune ya Matete oui to ebi quartier baumbu mais combien 36 ba numéro 36 to zo numéro no rapidement bato ya msusu batapoto bato bana ba problème oyoka kama kelele santé ya malamu te bando kota libala ozobala te bando kenda poto mukande zo bimate beaucoup de complications nzamba tene biso mosala na comme mama Dorcas Mbu oyo wapi nzamba yo utiliser puissamment je ko nzamba liboso pa ko lekana na carte télévision donc mais nzamba pesier ka aleka po isabato bana ba complications. Écoutez, un prophète est bel, écoutez, un pasteur est bel, aux solutions té, mais Dieu a élevé une femme. Na katambo kao na kombo, il y a maman prophétesse Mbu. Il y a fléchi devant Balte. Na famille bikokote, na kyoko zobani ndenge moko komi ko za photo azolia yesumbanga. Na ebite yepo zolia yesumbanga, to ebite. Il y a na lié sumbanga te, akomna na kaba juif te. Donc azana ndupenda muta osala na nzambe, na bolenge na ye mobimba. Dans toute sa jeunesse mobimba, osala nzambe. Peut-être que nous avons un téléphone à WhatsApp, mais nous avons besoin peut-être de la photo. Plus 230, plus 243, plus 243, 81, 88, 48, 496. Plus 243, 81, 88, 48, 496. Ah ok, merci. Numéro ya maman Dorcas Yangwana. Bomesana bobengaye azali wana pour la bakana bino bozana ngo bobengaye akoyamba bino ana secrétaire te ngai mo na kena église j'ai vu l'église ngai na mona église nenge bat ba papa ba ngai mo jeter là ya likamba betenga lisolo te ngai ya mbabatu il faut na mona so la munité na koloba te na kena église na quartier Matete je vis comment bat bazo bika ba miracle j'ai vu des aveugles na monenge batu nzamba za visiter maman mo asaki 10 ans botate ba tielo boko mbala mo maman bona pasa donc ngai mona na beta sete na bile pourquoi bo benga maman mosakoli benge po na kana yo ko benge te po okosa te ke ozali awa non lobali kamuna problème lobali kamuna ko benga pete maman orienté non yo lobali kamuna yo pour que ba sambela ba pesa yo zali o za solution donc numéro ya ngwana zota ko benga ye ndo sola ba kande to zana ngo benga ye et nzambe na ye akozanga te ko pambola yo pe ya kosala bikama azana Matete référence ezate le prophète so ma ana na ba YouTube awa adresse église des athées biso kuna adresse église des ali biso adresse église des ali so chetembe okenda ba umbu oluki mama akopesa adresse au mon église des ali oza bana bezo opesa batebele mbongo ba sala eloko tinda mbongo ekope ko aider ye
na ko baksa pe mo ba micro pa na mon pe le waza ko problème ne pe ba instrument ala problème ba instrument oui j'avais vu ça so so men instrument complet ma bête a pe na premier groupe pas le groupe so so men le groupe ma bête hein et ma bête so so pe ba chana qui to quoi $300 on au PC et pe ma bête pour enfin à pe on a 4 églises na ona ana ba femme veuve ana ba orphelin ba na 4 do yimo zo ba responsabilité bango ko lesa bango et le musala nzamba nzamba ko pambola. Merci beaucoup na Denise Mosolo, merci beaucoup na Elias, merci beaucoup na Diprotoma, merci à Batounios pour la Nibiso, à la prochaine, même chaîne, même numéro. Maman Prophétesse à Zonga Awa Wamena, pour que tout na mama mususu, pe ba mange ya kuna, to komona ponga mona za kiona. Pe kamite pe na côté ya kuna. Zama pambola biso. Sala, juste, Yabolingo, pour na orphelin. Na Orange Monnaie, plus 243 84 701 00 82. Orphelinat, le ZAM Kupler, Avenir, Yaba Orphelin. Shalom, shalom peuple de Dieu, Bamouré, ya bravo Jésus, Nzambalola apambola bino yo mutozwi libako ya kolanda biso to kolandanga na moma oyo. Nayebi ete bolingaka émission mingi bravo Jésus. C'est pour cela que nous avons lancé Mbela Oyo et pas ya moto malamu onyonso azali na bosenga ya ko soutenir musala ya Nzambe pour ekende de l'avant parce que ndeba lobaka que l'évangile est gratuit mais l'évangélisation est sengaka ba moyen à travers ba moyen wana nde toye et pas na bino ko senga ete par rapport ya likama o ekomelaki biso na mboka Lubumbashi to perdaki ba instrument ya musala ou ezali ba caméra ba micro nde par là to lancer Mbela Oyo oyebi ete ozana eloko ekoki kosunga biso na musala oyo lumière micro ba caméra soki bokoki ko constater au mona ke tozo sala musala to tikali kana 2 caméras ya pamba mususu eza ya koluwe nde par là tozana bosenge ke tozongele su tozana ba matériel na biso oyo parce que eza musala ya Nzambe nde yo mutu opambwami na kati ya nzela ya bravo Jésus kozanga te obwaka libanga na kati ya musala oyo lumière na yo micro caméra okozala le bienvenu na kati ya musala oyo nayebi ke Nzamba lola akozanga te kopambola o pona geste oyo kosala. Merci beaucoup.